Bonjour, bonsoir, partout où vous êtes en train de nous recevoir. Good morning, good evening, wherever you're following us. Je vais juste annoncer le retour de nos cultes ordinaires dans l'église. I just want to announce that we're restarting our services at church. Nous commençons ce dimanche 9 août 2020. We'll be starting back up this Sunday, August 9th, 2020. De 13h30 à 15h15. From 1:30 p.m. to 3:15 p.m. Nous allons respecter toutes les mesures sanitaires, comme vous le savez, selon les ordres du gouvernement. We'll be respecting all precautionary measures that the government has set. Le port de masque est vivement souhaité. And we encourage you to wear your mask. Et nous vous encourageons aussi à avoir vos désinfectants avec vous. And we also encourage you to have your hand sanitizers with you. Et quand nous venons au culte, and when we'll come to our services, nous allons aussi prendre les mesures de distanciation pour que tout soit bien respecté. And we'll also be distancing ourselves from each other, staying 6 feet apart. Du moins, nous savons que Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il est le grand rendez-vous. At least we know that Jesus Christ is the same yesterday, today, and tomorrow, and he will be there. Et venez nombreux, nous vous attendons à l'adresse suivante. And our address is 3700 Lake Wheeler Road. Raleigh, North Carolina. Et le zip code, c'est 27603. And the zip code is 27603. Soyez les bienvenus et que Dieu vous bénisse. Oh, you're all welcome. May God bless you. Yawa yano la kibango, biso peto bele liyo, masiya lokolo bongwanite, sembala loboko, kombo na ye komisam, ozali zambe, ozali zambe, zambe abinanga, ozali zambe, o bongwanite, o yo yo yo, ozali zambe. Zambe avinanga. Oh papa, ozali zambe avina biso. O bongwani te zambe o rotika la seyo moko. Ozalaki, ozali pe ozali bela seko. Bawa batela ki o mitema ba mona kayo. Pe bazo continue rotielo mitema ba komona yo. Pe bawa ba rotielo pe mitema ba komona yo zambe. O ito kosala ka toujours. Lokola moma o zambe to zwi na presence na yo. Otoningi tomona lisusu na kembo na yo, okolobela biso, kamba yango, pona sel gloire na yo. Na kombo na Yesu, mokonsi mbikisi na biso bo ito bondele. Mapambo lipe kimia na yo landa ba yo nyonsu, bako iba kovanda pe kolanda, matea onde ito bondele boye. Amen. Acclamons pour le roi de gloire. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Balinga mito e lisusu na tango yo oyo tokolo baka elekona lingala pona ko talisa bino nini nzambe oyo abombeli biso na mokolo ya lelo tolingi to umela vraiment temba la moko to kende na kati ya mama ya likambo na biso verse na biso ya lelo tokotanga to chapitre na biso passage tokotanga eza na mukanda na Yoshua Josué chapitre 5 verset 13 à 15. Mukanda na Josué chapitre 5 verset 13 à 15 na kotanga na kombo na Yesu Masia na français boye na kolimbo la pe biso na lingala. Josué 5 verset 13 à 15. Comme Josué était près de Jéricho, il leva les yeux et regarda. Voici un homme se tenait debout devant lui, son épée nue dans la main. Il alla vers lui et lui dit: es-tu de notre ou de nos ennemis? Il répondit: non, mais je suis le chef de l'armée de l'Éternel. J'arrive maintenant. Josué tomba le visage contre terre, adora et dit:
Qu'est-ce que mon Seigneur dit à son serviteur? Le chef de l'armée de l'Éternel dit à Josué, ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est saint. Et Josué fit ainsi. Ndenge totangi, matangi aura lingala, balobi boye, lokola Yoshua, Josué, oyo alagi mokitani ya. Moïse, alors balobi eteye, abonga maki, ase akomi kotala mboka, Jericho, otobe naka, Jericho. Atali Jericho, pona ya yebake ete sikao, tozo bonga pona kwa atake Jericho. Stratégie nini, mayele nini azaki nango, mabongsa mini azaki nango pona okwe sa Jericho, yebaki vraiment nan ombozino nangote, menzambe o azanzambe ya mawa, asepela ki ayape ko lendi sa epe, ko mumoni sa isusu, nanzela nani, nanzela ya le chef de l'armée de l'Éternel. Kolo na mapinga na yawu. Alo matia na biso lelo ezali, Yoshua, pe kolo na mapinga na Yahweh. Donc Josué est le chef de l'armée de l'Éternel. Bible le bien te Yoshua a koma ki pene ya ko bundi sambo ka Jericho. Oto kolobe te Jericho zala ki pas ya okwese yango. Mais Bible talisi biso ete partout nzinga nzinga, bato nyos bakoma ki kolenga ko banga. Na kotanga verset wana, na Josué chapitre 5 verset 1. Kaka verset yambo, bokoyo kama kamundenge lobami, babi, lorsque tout le roi des Amoréens à l'occident du Jourdain et tout le roi des Cananéens près de la mer apprirent que l'Éternel avait mis à sec les eaux du Jourdain devant les enfants d'Israël jusqu'à ce que nous ayons passé, ils perdirent courage et furent consternés à l'aspect des enfants d'Israël. Bato nyonso bazali kolobe te toko tale pai oyo li bota oyo ya Israel toyo kisango bazana ngambo ya fleuve Jourdain to ebale ya Jordan tango ba yoki bongo abi ok tozana problème te eloka to yebi tozo zela bango ndenge ni bakoluka baleka soko amika koleka nde bakomona. Et le kola bango bazali kotale la, toujours na miso ya bomoto, bazota la bato nini bakozwa, moyen nini bakozwa, bazwa ki ba disposition nyonso, ke bako atake Israel, ce ki Israel ameko bimela bango. Mais bien aimé, nzambe aza nzambe a multi-système, kuna sale lisusu nzete ya Moïse te, mais pona ko katisa ebale oyo tolobengi Jourdain, bakatisa ki yango na nzela ya banganga nzambe, bala memaki sanduku, na mibeko to sanduku, na boyokani, arche de l'alliance, arche de Dieu, arche de loi, tout ben na yango, alors, nzambe asaliete, banganga nzambe, taba komi na ebale, bakotika kama kole, koma ki, tina jenu kutute, mai yango mokwe panzani, e peuple aleki bango nyonso mobimba. Bible lobi, baoba za yaki nzinga nzinga, bakonzi na bamboka. Tamba yoki karake, ono, peuple ya Israel, batambo lipe bakatisi. Kaka mere rujite, me baoto katisa sou fleuve Jourdain. Elongo na Moïse, plutôt elongo na Josué. Bandeko bato nyos bakomi ko lenga. Somwe koti bango. Koutu fam, mwasoba, mwasina ndumba rabu la prostituée, moi c'est Ndumba alobaka été bon tala na bino bato te wana so bi sabe espion o mi balé je joue tindaki alobi tala bon tala na bino bato atenyo sne ba bonga mana bitumba tanka to yoki kake bukati o ezali bukati gumere rouge na ndenge nza matambola kana bino to bana deja kolenga nzoka nde siko awa baoti ukata kaka mer rouge te siko baoto kaza so na fleuve Jourdain. Na ko katsa fleuve Jourdain chapitre 5 verset 1 le biba roi nan skolenge koti. Mais bien ngana rappeler bino
ke bato oyo balukaka baya kwatake bana nzambe bawa babonga makabu wa menase peuple nzambe eloka liboso zaka pana bango zaka babangaka parce que ba yebi ete totambolaka biso moko te me totambolaka na nzambe. Alors yango na biso bana nzambe tozala deja armé n'esprit na biso ke kolenga to somo moko zaka deja na kati ya bawa bazo koluka kwatake biso na juli kambo ya matia na biso lelo Joshua epe na mwanje kolona mapinga na yawe bande kona ngai ezali solo kitoko encouragement pona ba onions ba kotambusa maka to pe ba bazo tambusa bolimbisa ba onions baza ba chef ya famille ba onions baza ba chef entreprise ba onions akoza ta chef a classe ba onions ata chef moko apele to moko za kotambusa yo ozo luka ozala na tete lobi lobi même ngao lobi mikolo uti koleka kala nyonso nazala kape mwana batamusa nganga melelo oyo ngana komotamusa pe libota ngana lobete se préparer na vie parce que oyo bango oza un leader en cachette oza un leader en futur oza motambu ici ya mwana il faut za la armée na motema ya ndeko na biso Josué. Josué tanga moni Moïse aleki alors komi tangu na ye eloko babengaka somo elongo na kati ya vie ya Josué. Yozo tambu se église, yozo tambu se équipe moko boye. Songolo soit intercession na kati église. Yozo tambu sa libota, yo mtoza yaya, yo mtoza soki nani. E sika ozo mona na oza responsable moko quelconque. Nenga kolobete na kati ya vie na yo longolo loko babengaka somo pe ko banga. Likamwana fweza na kati ya bomo ina yo. Somo ya baoba sala musala vayo eleke la yote parce que nzambe pa ko sale la yo makambwa somo koleka oba susu basali. Yesu masia kutu ya na biso ya yambo ya kondima pe alaksi biso na mukana na Jean chapitre 14 verset 12 alobi na yebisi bino ya solo ya solo soki mutandeme linga aye ba ko sala makamnga na salati. Donc pona Yesu ebi o ya sala yo za capable ko sala moyo ndimeli ye. Et par le bien susu, à consala kaka te onga na salaki, par consala yako leko onga na salaki. Pona mo konziye se za, soki, génération monko eleki, génération oye ko ya, génération na yifo ndi mette, to za kapable ya consala, oye bako kona biso wa salaka, pe ya consala su ko leka o bango ba salaka. Yango to so mwona lelo, kalaba papa na biso, kalaba iba ilam su te, ko manye ba telefono lelo ba tuwazo ko manye. D'ailleurs, si on a la bande, on a ceux qui bisikabana na kaming, on a la plupart ba ba maîtrisé bilok électronique na kachanda ko za bano ba miki bazo botama. Ba leki même ko na ba papa na ba mama. Ba on ba yebinde ba fixa ka bilok onions. Donc ezan déjà les sont za ko prendre na kata vie. Mais bien aimé ba oyo baza ko ya boye bango ke boza moto, boza makasi ko le ka ba o bazo tika bino. C'est pourquoi tous les gens sont montés, tout le monde est content de se libérer, batiki, biso tous relève, to bangate, to avance, to approche. Jean ya Josué, tant que vous avez ke a et comme tout le monde, et comme ngonga, il faut akene ko bounissa siko Jericho. A moni somo ya Jericho te, mena ko tele melaye, a mona moutou moko a tele mi liboso na ye. Tant que moni moutate liboso na ye, Bibye lobi azala ki na mopanga eza kopela. Do mopanga eza ki pre ya kobeta. Me Josué azo mona somo na ete. Atunya lobi. Yo, oza ya biso, toza ya banguna. Soka lobaka ke naza munguna na bino. Bandeko, Josué alinga ko sala loko la David nenga seki devant Goliath. David abongisa ki mabanga etanga komika ka pre. Ba bwakani bwakani ba mbwakela ale. Yamba yango, yamu taliboso buwa kaki. Azela isu sute, Goliath ameko buwa kata nasto javelo. Yamba la moli, banga na buwa kili Goliath, ale, Goliath mbamo wake kukwea. Mebiene mene, ningana ebi sabino yolo komoko. Ketozala ni solo, awo ya komona mutuwa ya kina somote, metanga yo kikaka. Balobi na ye, nazali kolo na mapinga na yawe. Ha! Josué maramoko afukami. Pona nini? Parce que azalaki bien formé
ayeba ki le chef de l'armée de l'Éternel azanan chef armé anzambe to kolo mapinga na yawe eza anzelute ezaka angelu moko ya pamba pamba ndengo wana te bandeko eza nzambe ye moko otoko kobenga le chef suprême wana ezala ki présence ya Seigneur Jésus-Christ oyo ayeko mona na epai na Josué kolaksete ngande nazali solo solo Yehoshua Hamashia. Yo komona za Josué menga pe komona nga yo komona za Josué nga pe Josué mena kolaksete ngande nazali le vrai Josué ole koma ki ngonga oyo ba vrai Josué ba mona na oyo azali kolo muninga Yoshua oye amimoni ete ngana zaya mabele, bibe lombi ete fuka maki. A comprendre que komi tango na ngaya ko yoka, kozwa mitindo epai na oye azali kolo na mapinga. Alo balinga mi, ti ayoka ki, po balobi na ye, epai yo zali zaye, sika na bule, longola oye za, ba sandal na yo, alongola ki, elingo lombi ete afuka maki adore, epe ayoka meli nzambe oye nini esengeli apesa ye. Kuna nde a comprendre ki que le vrai chef, le chef suprême ya armée yeyo, adaka ka chef ya armée ya Israël te, maza chef ya armée céleste, kobana na likolo ya ba anzelu, kokota na se mabele, na se mai, bande konza maza na ba division bele na kati armée na ye, ako ki ko sale la bankusu oye bomaka roi Hérode, ako ki ko sale la makonko to ma banki, oye kene kokene, kobo maba vegetation, koliyama oye zaba bilanga. Zamba koyi ko sali la banzete, lo kona tango ya, ya David, tango mwana na ya telemila kiye Salomon, Absalom, Absalom a telema ki, po ako ako jwa pouvoir, abundisi David, en zambe a sali la ki banzete mkolo wana, pwe bana kobo mabatu. Zambe aza kapable ya ko sali la, na se ama inde bako benga ka mzamba sale la misi monene loko la sous-marin kwa kene komela weza Jonas bande kwa mzamba zana multi-system ya kosala yango li kamboto moni tanga yoka ke chef ya armée de l'Éternel l'armée suprême mais plutôt le chef de l'armée suprême afuka maka bande kwa nanga toko mwona kwa ete mzambe azama yele koleka akwe kolingate ko pesa oya yebo konzi, na oye tali mapinga na ye, apesa mo anji moko songolo to pakala. Pora nini? Parce que anji bako telemela ye, totala lokola anji Gabriel, ba telemela ki ye, epa ya chef ya armée ya Perse, sa di moko ba domination, na monde ténèbres, ba telemeli anji Gabriel pendant 21 jours. Alors, oya zakolo mapinga na yao yo ba telemela ka ete, limo lopete, nzambe nde ye moko. Kolo mapinga na yao ezande Yesu Masia. Yesu Masia bande konangai. Okolo wana Joshua. Joshua akukai ko ye kola komona ete te, esengena yo kamela sikoyo, oyo azana ba strategi ya gere. Zamba yaka na ba strategi ya gere bele. Na ye kolo bete nde konanga, oza na obligation. Na mokilio tozali ya se. Ye ba bibye lo bina biswete le monde tout entier sous la puissance du malin. Po longa mokili oy, esengelo tambo na chef de l'armée de l'Éternel. Ezana makas na yote, na mayele na yote, na nguya na yote. Meza na bitinda to na benstriksyon na oyo kolo na mapinga kola kisa opo ete bomo ya mikolo nyons eza bitumba. La vie ete komba, me pou bien s'assure ke on a la victoire. Bomo eza bitumba, me posa la sur ke elonge ezali, tambola na chef de l'armée de l'Éternel. Tambola na kolo mapinga na yawe oeza Yesu Masia yende muta kola kisa yo. Ndende ni yako tambola, po Jericho ezala ki pase kweya. Mena oye tali ko tali sama ya mokonzi ya mapinga na yao Jericho koyaki. So mbo tali bie boko mona apre chapitre 5 nena chapitre 6 basa ngaja ki pona okene ko kwe sa Jericho. Frères et sœurs, zala o ten sengelo tambola na imikono mapinga na yao eza Yesu Masia. Alobina zana bino mikonyo sikino suka mokili. Tambola na Yesu wana. Ye oye ako sunga ete deva ba maladi, deva ba problem,
devant ma situation, nous sommes là où se présenter. Et que Luca qui est yambo, yamba yango, victoire est certaine. Na bongo, zamba zanabino, kolo mapinga na yaweza, yesu masi alobie tanzanabino mikonyos, kino suka na keke, kino suka na mokili, au menabino lelo pelibela seko. Amen.